Allo la Chine, bonsoir la Chine. Bonsoir Karine Mokondi. Bonsoir la baronne. Eh, la baronne nalandaki yo lelo na live. En tout cas makambo olobaki eza ya makambo ya solo. Balingi congolais alingi kaka makambo ya bato la balone. La baronne tala nanu makambo olobi eza ya solo bango balingi ka makambo ya ba pasteur hein lokola makuakala ntango azwaka likambo oyoki nkombo ya moto makuakala hein bakombo ezali hein oyo ya yo mpenza esangana na elongi na yo makuakala soki makuanza hein elongi na yo lokola mpese oza na elongi lokola mpese mpenza Hein? Yango yo makwakala omikumisaka oza na ndako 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 mama lopango ozosenga nini bato balakisa mpe balopango na bango ozosenga nini bato balakisa mpe bamaison na bango oyo wana ekoko bamaison na bango ekokokana na ya yo te hmm? Ozo senga nini? Balakisa yo, balakisa yo bandako yango wana ozi mama lopango. Zoba ya mwasi, ntaba ya mwasi. Yo oza mwasi te, mwasi ya solo alobaka te, mwasi ya solo alakisaka oyo aza nango te, mwasi ya solo asevantaka te. Mais yo osevanta parce que ozanga ebembe na yo makuakala ozoyoka mpe soni te ozoba eh, eswi ye hmm? Eswa nga na nini eh? Eswi nga na nini? Eswi ngai mais ça va pas. Yo oza ndoki. Tala mwana mwasi oyo alia moninga na ye mpona ka mpo afingaka bato na internet. Ndoki, misu mavuondo, Misu lokola masala masala ya mbinzo. Yo oza mwasi, monoko molai lokola mpuku, Oloba na ngai eh, nafingi mwana na ye. Wana mpe eza lifinga. En plus ozoloba bien mwana na ye, mwana na ngai ya yo te. Oya kizengi mpenza, oya bolole moko ya kosakana te, Tala mwasi oyo asutokela asutukela poto, asutukela biloko nyonso ya poto. Zoba ya mwasi, yo oza nde mwasi yo? Mwasi alobaka oh naza na boye, naza boye, batuni yo te, hein? Bo batunaka yo te, mais olobaka kaka yo moko. Omoni ke oza nango te, oza na bana te, mais olobaka oza na bana. Mais ngai aza na bana, yo finga ngai mwana ngai azala pédé ou azala pédé te, ya yo ya nini? Ya ngai ozoyoka te, eza ya ngai. Soki olobi, soki bayebisi yo, soki bato ya Nantes balobi na yo ke mwana na ngai aza pédé, wana nini? Mobali na ngai aboyi nga ou mwana na ngai aboyi nga ou bato oyo balingaka nga baboyi nga na bino na yo ebembe ya mama na yo na bato oyo ya Nantes bapesaki yo masolo, bibembe ya mama na bango, bibembe ya bamama na bango oyo bapesaki information, bibembe ya mama na bango. Eza mwana nga, esi bino wapi? Esi bino wapi, hein? Oza na makambo osala te, jaloux. Oza ba jalouse na nga, oza ba jalouse vraiment ya ngai, Bozo perdre temps na bino, bozo perdre temps na bino mpo bozwa information, bopesa yango na makwakala. Boza bazoba, boza mpenza babolole. Bato oyo bapesaki bainformation na Nantes, boza banyama, babelole, bamama na bino na bapapa na bino. Boyebaka ke mosala na bino ekóma kaka mwana mutu ka pédé, mwana mutu ka pédé, mwana mutu ka ndumba. Eh, nga naza na pédé na nga, c'est pas grave. Bopesa kombo o Charlie o mobali na ye boloko, boyeba okoma ta Jules te. Bolole, bantaba, babolole. Nantes boza bozangi eloko ya kosala ezoswa bino parce que nafongoli chaîne. Bato ya Nantes bazalaka ndoki, ba jalouse. Bopesi yani makwakala esali nga eloko te. Nayebi bino, nayebi bino bato bopesi nkombo ya mwana ngai epa makwakala, me nakotanda bino na internet, omona bakala mingi te. Nakosambwisa bino, nakotanda bino na bakombo na bino na internet, nakotia meme batelefone na bino na internet. Bwa bazoba esinga te non. Soki bokanisi nde bolobi mwana nga aza pede nde naleli. Mwana nga eza mwana nga pede eza mwana na ngai naye opesa bino ye te aleki bino bobengi ye aza pede me aleki bana na bino nyonso na mayele. Boza bazoba bana na bino baza bazoba. Bana bino baza mayele te basuka na ba classe baza ata na ba diplome te me yanga baza na ngo ya ngai baza na ngo oyo bozofinga aza aza informaticien me ya bino baza wapi ya bino baza wapi mpo bofinga eh, bopesi boloba na boloba na ye eh, mwana na ye kombo na ye Charlie Boza ba zoba. Alala ye mibali na bino. Soki aza pede eza, eza ye moko epuis eza mwana na nga moko eza mwana na bino te. Bolingi nasokola bino natia bino na internet? Bolingi natia, natia bino na internet? Sikoyo bopesa lisusu ba information. Afuti bino nini? Omoni eh ba jaloux ebanda o deranger bino nga kolo muana azala pede azala pede te eza ya ngai naza fier na ye mais bino bozala ba bozala boyokaka bana na bino soni eh nga nayokela bana na nga soni te naza fier na bana na nga nayokela bana soni te bino nde boyokela bana soni Bobombaka bango na bandako. Olingi naloba nabimisa, olingi nabimisa. Tu vois, bozoluka kaka ba problème. Mais bopesi bopesi makwakala ba information parce que boza bazoba ya bazoba. Boza vraiment bazoba et puis nalobi na bino bazoba penza. Ba jaloux. Bolalaka ba nzala na ba ndaku na bino. Hmm, bokende kosenga senga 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 senga. Me nga nasengaka te. Ba zoba zoba. Makwakala elongi mabe lokola sili ya tongo. Tala mwasi oyo mosala ne kaka kokabola ba mabala bato. Okanisi soki bopesi makwakala information ou bopesi nkombo ya mwana na nga Charlie, bopesi nkombo ya Jules, bokanisi ndeni Jules aboyi nga? Boya bozelaka azwa bino, alinga mpe bino te. Bozelaka ya kozwa bino hehe a jaloux hein mais bopesi ye mpe information malamu te mpo bolobi ke ye aza likangu na ngai bomoni nde esopi bino hein bopesi ye information malamu te ifeye boloba na ye ke abala ngai mais bolobi na ye ke aza eh, ye aza eh, Jules Boloka aza likangu na ngai hi boyoki Eswaka bino na kangi bino mitema mabe. Azoba. Makwakala oza zoba kizengi zela mama wana oyo asaleli yo kokufa mikolo okomona okolela. Allez bye.